Omoni, yo na okomi so na niveau moko, yo ifo bando regretter ka live wana. Yo komaudire jour osalaka live wana, mpo okoloba question nasala yango te, mais nyonso eza te. Naosenga motu pardon te, mais naoloba juste kaka ke botya nse, bolongola bakanda bwaka nango na motema. Eza moto, yo okozika. Eti nga lelo boye nakokovanda te nde tovandi boye na bando défendre Karine, kaka na bando finga bato mpo na Karine. Nosango lisusu te Karine osala no bisalu awa na Kini. Bango basakana, toyebi bango tata masolo. Omoni sikoyo na batie mama na bango baminiature, kofinga me mama ya Karine Sara Tola kuna chaine abanda kofinga. Omoni sikoyo bafille wana tu, bango na motu na bango bayebi ke Karine numéro uno na bango. Déjà mambo oyo bato bamoni na TikTok entre ngai na Magali na mokala ne na mosusu. Aza mokala mpe. Aza mokala moko ya mobali, ayebani na internet te. Bango mibale baa sans succès, bango mibale baa sans succès. Donc Magali akokoloba te ke non, nga naza nabebana na bato tout, parce que Magali, le garçon là, basali ye, bakomi obenga même na bato oyo nga nayebi pour ke bakende okoselanga makambo ke natongaka bango. Nayoki mpe likambo kon siko batouche l'intouchable, batouche mama na nga, bafingi mama na nga, bafingi mama na nga. To babengako pd yango ndenge? Eza te ke non, na la seule personne te. La plupart ya bagarçon, bagarçon surtout, batambolaka na bana basi. Babengama bongo. C'est pourquoi. Babengama bapd, babengama mikala. Mais lorsque eloko nga na répondre bato lelo, bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye, bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Hello la team, hello à tous les abonnés des Congo Essengo officiel, vous qui êtes très nombreux en train de suivre cette émission Masolo Nzoto et tout comme des analyses tout ça à chaque fois ici dans votre chaîne Congo Essengo officiel. Et là, continuez à vous abonner sur notre chaîne comme d'habitude. Abonnez-vous, abonnez-vous, likez nos vidéos et pourquoi pas aussi mettre de commentaires. Et ça, biso bien makasi. Et comme d'habitude, tout ça na baanalyse na biso et puis tokotaka mpe na mwa basujet ebele, makambo ya vie réelle, makambo tovivaka na société. Et alors yango wana lelo je reçois pour vous l'un parmi nous. Nayebi ate ndenge collègue, ntango maloba ekangami mpe nabenge collègue ou soit nabenga ye star tiktoker, po lelo akoma plus na TikTok. Et j'ai pour vous Passeport Rouge. Yeyo. Moto odéranger mikolo. Moto na succès. Moto na succès. Moto na succès ndenga, ouais. Déjà. Moto na succès déjà. Ya Benita na problème, hein? Ya Benita na problème te, mais bango nde baa na problème parce Ye moto apesi motu makasi. Ye moto apesi nga motu makasi ku te. Bango nde sikoyo baa na problème parce que baluka badiembela succès, mais baosieta quoi. Baolinga bakanga, baosieta, donc baozalaka na succès te. Sikoyo eloko esanga pion. Ouais, sinon ça va très bien, mambutu kitoko kande yo moko olobi. Nalinga nde oloba mamutu kitoko wana, esala biso bien. Bainspiration ozwaka wana, bavideo osalaka ye ya ndeni? Bon, ndeti inspiration yaka na baface. Maloba wana. Bainspiration maloba, donc maloba déjà babotama nango. Ndeti nga boye, maloba mpe na cope na nga, monde na nga, nabotama nango. Misu mpe bakopia ya bato. Non, misu mpe ezalaka bakopia ya bato moye te. Alobaki boye, aye mpe azwi akopie ntango mosusu. Mais non, sikoyo kokopie idée. Idée, ouais. Bakoki kokopie idée ya motu, mais yo sikoyo olobi yango sous forme ya mosusu. Olobi yango avec d'autres paroles, avec d'autres mots. C'est un peu ça oyo nakoki oloba. Ndeti nga mpe nawanga nango te, na reconnaître que déjà nakopia idée ya motu, mais naloba yango na bamo mosusu. Idée nini déjà? Bon, genre idée oyo nakoki oloba ke nakopia eza ndeti ya Priscille Nzau. Apesaka conseil moko ya kitoko, Priscille Nzau, que je salue. C'est une influenceuse TikTok, tiktokeuse. Beaucoup d'influenceuses kuna. On va parler de ça. Continue, ouais. Ouais, aloba elo moko boye etouchanga vraiment makasi. Alobi na vie, il faut koyeba kotala rétroviseur. Parce que bamoto oyo atalaka nsima te, oyo abosanaka le passé, moto akufa, moto nyama. Comment se fait-il que yo na kokola na yo, okoli na vie moko boye ya pasi, ya souffrance, otangi baclasse ya pasi, bamakambo no to ezalaki souffrance, jour oyo ozangaka minerval, ofutaka te, baninga oyo ozalaka na bango na classe, bango bafutaka, batikalaka, basalaka intero, oyo babenganaka yo. Jour wana bozongaka na ndako, bokomi na ndako, faye boke feti, yo lipapa ekatanaka, pantalon ya kotobo, kozangaka me mbongo obambisa lipapa, otikalaka, bango bakendaka classe, bakendaka feti plutôt, yo otikali parce que mbongo même kutu yo bamba pantalon ezalaka te. Mais lorsque lelo oyo okomi kozwa, olingi bando mener même vie na bato oyo bande komener vie wana avant ere yo ozalaki na pasi, non. Il faut luka oinvestir, ogarantir avenir ya baleki na yo, bien ya mama na yo. Donc ozala vraiment otelema mpe opikama bien pour que lobi lobi ozonga lisusu na vie ozalaki nango. Donc voilà, c'est un peu ça. Suka na sujet, idée wana olobi déjà eza sujet moko ya bien déjà. Et lelo tokoma omona bato ebele oyo basalaka eloko te, ou soit bato oyo bagagner. En plus, biso moto aka batémoin na bomwana, bato mosusu vraiment tokola na bango na pasi, tolia na bango bikedi, mais lelo bakola, bachange bacomportement, bakoma vivre bavie moko oyo omona kutu abetaka kutu teke lisolo na bomwana na souffraka. Ekoma bongo mpo ani? Nga elekelanga bongo. Siko nga namonaka eza kobosana babase na yo, soit kobosana source esika outa, okóma mosika te. Parce que y a aucun océan sans source, aucun fleuve sans source. Donc eloko na eloko, fleuve nyonso tu na mokili oyo eza source nango, place ebimela. Fleuve Congo ebimela na Lwalaba. Donc sans Lwalaba, fleuve Congo elingi ezala te. Towanganaka basource na biso te, place touta toniyaka yango te, wesh, parce que sans kuna tolingi tokóma place toya lelo te. Wesh, c'est un peu ça. Oui. Yo mpenza oza influenceur, tobetele maboko s'il vous plaît. Nga mpena betele yo maboko parce que yo mpenza oza influenceur. Tolobela mambo ya influenceur lelo, influence nini obino bomema na TikTok? Bon, en fait, moto na moto ana touche na ye, ana part de choses, ana aza na pierre na ye, libanga na ye, brique na ye oyo amemaka, oyo aapportaka. Bon, genre nga koki oloba bato mosusu bayaka, bainfluençaka bato na mode, habillement. Genre tomonaka baesclave de la sape, Christelle Lomboto. Christelle Lomboto influençaka bato na Que je salue. Influençaka bato na kolata na ye, kolata na bien. Alata déjà bien, c'est une fille qui s'habille bien, parce que babi kolata bien ebenda Saint-Esprit. Donc voilà un peu. Je salue Christelle Lomboto, apporta mode, parce que lelo omona que non, na zandu so ovandi pendant toute une journée. Comparer kolata Christelle Lomboto na ya Fally Baikoko, il y a une différence. Mais lorsque différence eza wana na kati makasi, parce que déjà Fally Baikoko ana poto, ana facilité, très classe, oui, bien sûr. Okolata très classe. Christelle palata classe, alata mpe griffe, alata marque. Okozala no na poto wana, mais olata bachaine, bapimki, bazara, babiloko mo ezalaka moins cher, omoni. Maintenant sikoyo Christelle Lomboto, déjà par rapport à Kin, par rapport à standing na biso, a toyebi ke déjà elamba a toa na usine moko te produisa elamba na Congo, ou soit awa na Kinshasa toa na maison ya Zara te, toa na maison ya Louis Vuitton te, Gucci te, elo te. Mais Christelle Lomboto quand même, elle se bat avec ses propres moyens. Donc apporta touche na ye na mode. Mposo ovandi na zandu wana, omona bato ebele batour na bilamba Christelle Lomboto, baoluka yango. Sikoyo Christelle Lomboto, parce que aza na eloko asalaka, peut-être mpo azwa nini wana ebo bato oyo baza nango te. Bato oteke bana lelo ebele oyo baotala bato na baTikTok, baotalaka banani, mpo un tel akendaki Dubai, mpo mwa bacritique wana ekomi trop, badébat sur mambo ya bavoyage, badébat sur mambo ya babilamba, sur mambo ya basac, mambo ya banini. Donc bafutilité mo ezanga ntina ekoti trop, oyo ezomema mpe bana ou bien baadolescent na makanisi ya mabe. Oui, maintenant sikoyo il faut tozonga mwa nsima mokie. Influence, oui, bien sûr, influence, oui, c'est bien bon. Maintenant sikoyo influence, ndeti ngai so bayi koinfluence nga, si on m'influence sur quelque chose concernant un sujet, concernant un truc, nga moko nono otala la part de choses. Tu vois, influence eza te ke kaka non, nyonso tu oyo bapropose yo nde ondima te, ou soit nyonso tu oyo omona nde okopie. Non, parce que bana lelo, ou soit génération na biso, nakoki oloba tokopie nyonso tu, alors que nyonso eza ya kopie te. Omoni, parce que Christelle Lomboto alataki elamba mokuse, nga mpe nalata. Non, alors que yo peut-être wana taille wana te. Mais Christelle aza yaya, amemeli ye yango, yo osani? Ye aza influenceuse, en plus aza star. Mais c'est ça. Eya na bilamba mosusu Christelle alataka. Quoi, influencer? Influencer ezali ko Pourquoi babenga bainfluenceur, bainfluenceuse? Lelo nde babenga bango. Parce que bayaka na makambo oyo nakoki koloba population, soit les gens elandaka, oyo bakopiaka. Donc baza influence bato en quelque sorte na basujet moko quelconque na vie. Parce que faut bainfluence bato na makambo ya bien. Lelo bana ebele oyo baza, ntango mosusu basepela mpe na passeport rouge. Tia na kota na yo, eza na question yo mpena naza na yo. Bato ebele oyo basepela mpe na passeport rouge, bamonaki alobaka bien. Ndeti idée oyo ti oloba, exemple opesi biso a nani, obeteli biso awa, eza ya kitoko makasi. Omoni ke so moto aza pembeni wana, encourage ye, opesi ye leçon ya bien. Mais ntango baomona bavideo mosusu ya yaya oyo balandaka, oyo aza influenceur, aza influence bango, ola influence bango na baconseil ya bien: yaya, faut botanga classe. Bomoni nga mpona azala natanga ye classe. Yaya, ntango mosusu na babétise oloba, ntango mosusu babétise na bavideo na yo, oh, malgré oloba yango na mwa baterme mwa boye mpo bato bacomprendre très bien te, mais quand même bana lelo oyebi vitesse ekoma trop, ocomprendre nde makambo olobi. Queen B, Beni Lokaso Mbali, Queen B na biboye. Omoni, ndeti ngai personnellement, eloko oyo lisusu na oloba, oyo naomeka koinfluence bana lelo, génération na ngai ya lelo, eza ke nyonso tu ezali ya kokopie te, nyonso tu eza ya olata na nzoto te, ou soit nyonso tu eza ya osomba te. Donc c'est un peu ça, parce que nga passeport rouge, nakoki oya boye, nalobi maloba kitoko bien. Balobaka ata na vie, baopesa conseil, il faut yo moko osala la part de choses. Conseil nini okoki ozwa na okoki ozwa te, parce que tout n'est pas à prendre, tout n'est pas à ramasser comme ça facilement. Ozwi yango, okopi, obandi otya yango na misala, osalela. Non wesh, parce que nga nakoki oya ndeti napesi conseil bongo, après bamoni nga alobi na ye, nalobi non, yo libol mami yo. Epanza na sikoyo mokili mobimba, Kinshasa mobimba lelo ekoma na minoko ya batutu ya na anglais. Baanglais noloba wana, continue yaya. Wesh, donc epanzani sikoyo mokili mobimba. Maintenant sikoyo Comme si directeur na biso agangi. Omoni, akanga te, akamwa te, parce que o passeport rouge nayebi yango. Yannick Bongondo, quatre fois mobali. Yannick Bongondo, quatre fois mobali. Tellement mbinga kenaki. Yannick Bongondo, quatre fois mobali, mbinga partout. Ye aza costaud partout. Voilà, napesi ye bambote de la part de passeport rouge, voilà. Mambutu kitoko tsolo, posé kano classe. Tout bien. Ouais, siko tozonga na mamutandaki oloba, Beni Lokaso, Queen B. Omoni sikoyo, ndeti nakoloba bongo libol mami yo, ou soit na ye nalobi non, yo fille oyo oza elongi lokola mwa mwasi oyo badesina na 50 francs. Omoni ta suki mabandi lokola tonto badesina na 100 $. Ya zizi na epai na omoni. Maintenant siko ngai, dès le départ, je fais ça pour déstresser les gens. Omoni, pour déstresser les gens. Bato mosusu bazala na bapoto wana, même ata na Kine awa, omona na bastress, mosala, bamakambo ebele. Ere atali video na yo, ase déstressé, abi te garçon nasepelaka na ye. Omoni, là c'est sans arrière pensée, sans nini, sans nini, sans nini quoi. Preuve en est, naloba yango na bamo na lingala bakanza te. Donc nalatisa yango enveloppe, nalatisa yango elamba, mais motu oyo comprendre eza motu oyo aa na compréhension facile. Donc c'est un peu ça. Nyonso to eza te ya osomba ou soit ya ozwa. Mama biso alobaka nyonso ya okamata te, ya te nyonso to omona na nzela, okamati, olokoti, omemi te. Okomona mpe ntango mosusu Christelle Mbuta alati elamba moko boye, ntango mosusu ya mokuse makasi, trop sexy. Yo oza mutu, parce que chaque personne a na pouvoir mpe aza en mesure ya osala jugement de soi, mpe osala jugement wana sur d'autres personnes. Omoni, asali jugement bi te eza bien, ebimisi ye kitoko, mais ngai nakokolata na ngai yango te. Eloko eboma bajeune fille na biso na bajeune garçon na biso ya lelo eza baa facilement influençable, alors que moto okoza influençable ntina baniveau mo bodépasse limite te. C'est un peu ça. Okodépasse limite ya influence te. Bakoki koinfluence yo, mais te da nde sikoyo boye. Ntango mosusu oza no moto ozwa ntango mosusu 50 $ par mois par exemple. Yo sikoyo omoni ntango mosusu te e. Ya Benita akendaki, ayaki Kinshasa awa. Ya Benita Aigle que je salue, moto na succès. Ya Benita ayaki Kin awa, ayaki na business class. Nga bafutanga 50 $, nga mpe kaka nakangisa, namata business class. Omoni déjà wana osali faillite, osali perte. Mais parce que baconcurrence ekóma, tomona bino nde bofingaka bato mosusu, bopesa même bakombo ya ye kuna, fi ya lokolo kilo, fi ya lokolo pete. Mais ye mpe alinga koma fi ya lokolo pete wana nde bino bolobaka ti osala nini? Concurrence, oui. Maintenant sikoyo eza bango te nde baza en concurrence. Bato baa na concurrence eza ntango mosusu bato oyo bango bayebi. Mais eza te ke non, nga nde ntango mosusu nga nde nazalaki boye, nayebani te nini te, natalaka bastar na TikTok oyo, soit nga nakomi kaka koluka nasala makambo ndenge moko na bango. Non, omoni, tika bato baa na concurrence, baza na concurrence entre bango, parce que bango mo bayebi place nini ebanda na place nini bakosukisa. Ouais, yo mwa salaire na 50 $ wana ou soit 100 $, oluka okende na chez Paul. Surtout likambo ya chez Paul oyo. Odépense. Bainfluenceur nyonso ya TikTok vraiment. Mais apparemment esili, eh. Esili. Napesaki yango kaka 2 mois. Yo bokende kuna? Nga mpe nakendaki. Nga no nake te. Ere nakei na nde naobima boye, namemi gaz nyonso tu, natikeli yango kaka 2 mois. Esila. Mambo esili. Mais bana bakomolanda bongo mpo bokomi boke na restaurant boye, bokangi photo, boke place oke. Nga mpe na ndako place nazali. Omoni sikoyo lelo? Naposa na vivre vie wana, sikoyo osala nini? Tu vois, yango emema bango na mabe peut-être. Toute vie n'est pas une vie à vivre ou une vie à suivre ou à imiter. Oui, il faut tala nani okoki koimiter, nani okoki olanda, et selon tes moyens. Eloko eboma bato yango wana, ndeti yo bafutako déjà 100 $ par mois, ofutela ndako no ntango mosusu 50 $, mai na courant so totie ntango mosusu 10 $, esali 60. 40 wana ose débrouiller le mois, pendant le mois, batransport, kolia na mambu tout. Mais lorsque okeye chez Paul, obebisi deya 50 $ nyonso, tofaka kofuta loyer. Bo osomba champagne ndeni? Obomi champagne, osomba ndeni? Elobi nanga ta yo likambo ya champagne oyo ekomi obomisa. Namoni okekita. Bachampagne mosusu oyo bomonaka wana ke non, ya Benita asomba ye champagne te boye, basomba ye champagne. Te, asomba bachampagne. Oh, Christelle Ombota asomba ye champagne, un tel asomba ye champagne, non. Batravaillaka mpo na oganye mbongo. Bayebi ke te so nabimisi montant boye, nakotisa montant boye, ezipa trop. E misusu mpe bachampagne mosusu, nga moko na témoin, ok, ntango mosusu na boîte boye, mutu moko boye alingaka ne kombo ne batanga yango te, mais ana lar ne ana chiko na poche, mais kombo ne nalinga te eyebana. Omona obi te bosomela nga 10 bouteille ya champagne na kombo ya Passeport Rouge. Yo ere omonanga libanda boîte, okale nga, okati nga, mais na nga na mbongo ata yosomba 10 champagne wana te. Omoni nyonso tu eya nyonso oloba te, parce que basecret oyo ebombami na nsima bainfluence oyo na bainfluenceur na bainfluenceuse, so bandi otandelo, otika monoko polele mpe tosisa te. Ezala mpe ebele. Mama, lokuta eza ebele, eza bebo. Eza bebo. So po oyebana na bato wana nyonso, esala eyebana na bango ndenge nini? Bon, en fait, eloni influençaka yo en fait epa na bango, po tokomomono plus okangamaka na bafille oyo ya kombo, kobima, kozala boye, tolingi ka mambo ya likolo, ozalaka yo bayoka ya likolo. Lelo motu nyonso yo ozopekisa bana mosusu, mais yo moko olingi vi wana moteka ya gu bango boya olandaka. Non, omoni sikoyo, bango boya olanda, ntango mosusu ndeti nga boye, ntango mosusu oyeba nga te, naka motu moko boye namona ngo na mosika na YouTube, Beni Lokaso moko boye na YouTube, nayemba yamo, nakangami yo na nzoto, olinga deja te. Omoni bato bakangami eza soki bamonana quelque part, bakutana na baoccasion, esalaki bakutana, bazala bakangamaka, babimaka, batambolaka. Mpe eya na bafille mosusu, ngai lelo oyo bafille mosusu baoparvenir kobenga ngai mokala. Surtout likambo ya mokala, bamikala bobenga Gedeon mokala, bamikala bokoma ebele. Bamikala nde tokomi ebele, mo nde bamikala yango onde baopesa molunge. Problème eza ntango botambolaka na bafille wana, botambolaka na bango, intérêt na bino to eloko nini bobénéficia na nsima otambola? Omoni lelo, parce que nyonso tu tokoki kotanda boye te. Omoni kotambola na bafille eya te kaka no fille moto odépense. Omoni lokola deja etikala na moto ya bato ke no garçon moko boye quelconque so atambolaka na bafille, c'est que bafille yana moto badepenselaka ye, non. Babenga bino bakombo nini? Bamukala. Bamukala, kombo batia bino yango wana. Bamikala. Bapasha. Bamikala, bamosusu babenga biso ono totekaka bafille, ono preuve on est kutu aller plus loin. Surtout mambo wana ekóma trop na bato bainfluenceur. Aller plus loin. Bavie ya butu. Nayebi so aller plus loin. Lelo ndeti nga nde na boye na bandako ya bacamarade nanga mosusu ya basi, nakomaka te parce que mibali na bango batiela bango mindelo, babake non, bagarçon na bino wana batekaka bino wana. Nalingi komona na ye te. Koteka bango, koteka bafille. Koteka bango, genre kopesa bango mibali, patati patata. Donc batruc ya bagenre mo ecadre na bandenge wana. E arriva déjà opesi mpe fille pa moto. Omoni, eza te kaka relation nyonso tuni obanda oteka, non. Kandi na uti oloba awa, fille nyonso tuta atambola na garçon na dépenser la garçon à 100. Ya na bafille mosusu, nga moko natambola na bango, omona ntango mosusu na ntongo boyola mokotiela fille mega, mais bobimaka na ye. Ntango mosusu na ntongo bolamuka, bobimi boye mpo futela fille transport, mais tellement de gens na idée na mito ya bato ekenda deya ke bongo fille asalelaka garçon dépense. Moyen balongola idée wana eza te, c'est un peu ça. Moyen balongola idée wana na mitu na bango ya te. Lelo biso babengi biso bamikala epa bato oyo ntango mosusu topesa succès. On va rentrer dans ça. Moto opesa succès abenge mokala. Obi. Question: moto nini oyo opesa succès abenge mokala lelo? Donc baza ebele. Tokomobango tio mikonya, tio mikobo, après lobi kuna oki ofinga nga, otiaka nga micro. Non, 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 même pas. Moto obengaka nga. Omoni sikoyo wana, ça dépend. Ça dépend de comment vous vivez, comment vous êtes dans la relation au bwana nango. Omoni, eza te que non, bato nyonso tu nde na suka nango basukaka ndemo mpo na suki na ye bongo ke non, suka na yo bongo, non. Ça dépend. Beni lokasi oyo nayebi comportement no, eza bagenre bacomportement, bagenre bafille mosusu te. Déjà mambo oyo bato bamoni na TikTok entre ngai na Magali, na mokala na ya na mosusu. Aza mokala mpe. Aza mokala moko ya mobali. Ayebani na internet te. Wesh, bango mibale baa sans succès. Oui. Baodiembe ya succès na yo. Baodiembela nga sikoyo, baodiembela Benita, me esimba te mpo olie bakanga makasi e nayebisa bango bakanga nga na ceinture pour que nga na odémarre boye tokindira. Mais il y a pas longtemps tomonaka mambo ebetango même mambo bavidéo bapubliaka wana, tu étais contre elle. Quand tout d'un coup bosoigné boye mpo mi soldat. Non, moi je suis pas soldat, moi je suis le fils de Yabé. Le fils. C'est différent. Bah, fils ne te dit Aaron, hein, Aaron, hein, le bébé chéri. C'est différent. Sauf que total dans ma commentaire, au monde Benita, non, mon fils chéri, mon cœur, là où repose la confiance des mamans. Oh, là biso. Nayebi so sikoyo na niveau ya bongo. Non, nga nabebana na bato pampamba te. Omoni sikoyo wana nde balingi babebisela nga réputation. Wana sikoyo nde parti ana Magali alingi abebisela nga réputation. Alors que réputation basombaka te. Eloko mosusu nalobaka, otambola na TikTok mobimba. TikTok ekóma sola mafuta, eh. Sola savon, bato nyonso bakomaka bateka mafuta, bacosmétique. Mokuta place moko te baoteka savon to mafuta oso opakoli elongolo réputation mabe ou soit esokola réputation eza te. Donc réputation faut kobatela. Réputation oyo bino boninga bopanzangaki na bebana na bato pamba pamba, eza no yango te, parce que nga déjà deux dans na vraie vie boye naloba non pampamba te. Mwana malamu mo ondima te. Basefanta te, comportement ebonga bato bamona, me nayebi te bato bavandanga bayebi. Omoni, bato bavandanga bayebi, ye moko mpe Magali ayebi. Le garçon là oyo baofinganga lelo, bango mibale bayebi. Ouais, Magali ayeba osala direct na Facebook te, nga alakisa ye. Omoni. Donc ti Magali abanda otake Grâce Bongo nde koatake Grâce. Ayebi okopie lien, ayebi okopie lien na YouTube te. Nga alakisa ye. Donc quelque part ndavanda nayebi ke passeport rouge apporta quelque chose na vie na nga, na carrière na nga, malgré que ya banda liboso. Omoni siko nga nabebana na bato sans raison te. Mpe est ce que bakoki otangela no combien de personnes oyo nabebana na bango? Osola te na bamaria, osola te na bato ebele, oso totanga baza ebele, nayeba yeba bango bien te. Mais na maria, yo na maria, problème nini bozala nango esalaki bofingana? Ya Zizina, kombo wana ezala ya ye, ya Zizina ebele na yo, soko eloko wana ebomaka ndeti nakufa. Déjà pendant tokota likambo mama, tosisa ya Magali. Wesh, donc Magali akokoloba te ke non, nga naza nabebana na bato tout, parce que Magali, le garçon là, basali ye, bakomi obenga même na bato oyo nga nayebi pour ke bakende okoselanga makambo ke natongaka bango, alors que nga, c'est pas mon genre ya otonga bato. Babengi Rachel Mukuna, babengi ba Marina Osumaka, donc babengi bato ebele. Si. Marina Osumaka que je salue, babi, donc Fiesta Club. Motema. Marina Osumaka, ta kutu mutu no ye makambo tu derrière kitoko. Ok, omoni, babengi ti bamarina Osumaka, excuse, babengi barachel Mukuna pour que babe kodéstabiliser nga, bakosa makambo ke nonga natonga bango, alors que c'est pas ça. Na mitema na bango bayebi ke makambo tu oyo balobi ya lokuta. Omoni, nga sikoyo nakoki opermettre, parce que déjà nabandaki orépondre te, nandaki okipe te, naye okipe likambo quand ere sikoyo batouche l'intouchable, batouche mama na nga, bafingi mama na nga. Moto moko te na mokili akosupporte ou soit akopermettre bafinga mama nde moto abimisa ye na mokili. Non, moi je fais tout, nakoloba nasala nyonso tout pour que ma mère ne manque de rien. Ouais, bon, bakofungola mbanga te lelo balobaki non, bango bayaka mpa na biso, la fille oyo asali ye na bango abakisamaki yaya mpa na biso, apesaka mama biso mbongo, asala wenze. Donc wana no eza daya du jamais vu. Omoni, du jamais vu, du jamais ya du jamais. Yango naloba, ezoba aka zoba, otika zoba, ochangeaka te. Mpo aka zoba. Voilà, e affaire wana nalobela yango lisusu te. Donc bato oyo bino boyoki ke non, passeport rouge par ci, passeport rouge par là, donc bozwa na bino kima, bomela baglace, bozwa kimia, eloba Chacha d'or que je salue. Merci beaucoup. Voilà. J'ai une question que Maman Rachel Mbali Moloto, Maman Abiso, hein. Maman Rachel Mbali Moloto, alanda pe ba vidéo ya TikTok mingi. Aïsita, on essaye que non, yamba nani moko ya jeune moko ya TikTok pe passeport rouge. Esenga biso poser question oyo. Na TikTok, eloko nini ezo apporter lelo na vie ya ba jeune? Au plus tomoni lelo mambo ya TikTok yango échange, tozali na YouTube awa, YouTube ekende ezonga, toza na bakarine, mambo bagrâce et tout et tout. Tomoni buzoba nyonso ezali na YouTube, yango wana eke na TikTok et puis eye ya grave. Nyonso bakoti na TikTok. Bato ya YouTube bakoti kuna ebele te. Bafille mosusu baka na poto wana, nani o bato kutu boyebani te, ti bofinganaka bongo. Eloko nini influence ya bino? Toyebani, toza na réseau social. Réseau social eza lokola ville, donc eza lokola Kinshasa. Tomonanaka parce que bafoto eza na komona e te beni lokaso. Akelongi kitoko e tai kitoko e alata bien, omoni mpe oyo wana mosusu kuna. Problème ebandi kaka wana. Boye boye, patati patata. Donc omoni siko réseau sociaux, ba TikTok, ba YouTube, esangisi basola likambo nyonso to ya mokili. Omoni oyo babengi fille asola likambo, garçon asola likambo nyonso ya mokili, basangani na TikTok, basangani na YouTube, basangani na baréseau social wana nyonso. Yango mona baproblème ebotaka kaka. Lelo so tovandi kimia, alobi problème ifo ebota. Lelo so tovandi, eza lokola na baquartier ti quartier, mikolo so bovandi une semaine, mwa ta mosusu fille na fille na boswana. Yaka nde mona réseau social ekóma lokola ndako, ekóma lokola nini. Donc koswana ebima, matanga eya, bolingo ezala, bato baolingana. Donc eza lokola quartier, nga mona yango kaka lokola quartier, eza lokola Matonge, eya lokola Bandal cinquième, eza, donc eza lokola quartier moko boye bato bavandaka. Donc makambo ifo ezalaka. Ouais. Parce que eloni ezosala, en fait question nanga plus ezalaki koyeba so TikTok boganya nini na TikTok? Bon, kogagner na TikTok, ça dépend. Lelo bato mingi baosala na TikTok, baofinga pour rien, baosala bavidéo pour rien, baogagner lo te, alors que ils peuvent gagner quelque chose. Omoni, TikTok mingi bagagna na bacontrat, bapublicité et tout. TikTok mingi baogagner na bachallenge. Omona ntango mosusu nde ya Benita asali challenge na ye ya nzemba Nzambe boye, atie 250 €, moto agagner azwi 250 €. Ya Benita sikoyo azwa nini na nsima ya? Ya Benita ye aosala promotion, motu oyo ayepa na ye apropose déjà quelque chose. Ye sikoyo na quelque chose oyo bapesi ye wana, akati 250 atie pour que moto agagner challenge et inciter na bato, parce que 250 déjà, neti nga boye so dana yoki 250, nayebi te e. X eza wana. Ete eloko boye eza wana, non, ça tout nasali challenge, nabundani, nasali mambo nyonso tout pour que na gagner. Pour gagner yango. Omoni? Voilà. Donc eza bongo, TikTok bato baogagner na bacontrat, bapublicité, bachallenge. TikTok en Afrique en soi ezo apporter lo te. Non, ils ont apporté l'autre tomoni changement, bandeko ebele. Non, ezo apporter eloko te. Naoloba dans quel sens? Ok, non, mbongo oyo TikTok efutaka proprement dite. Mais eza na bato mpe bazwa mbongo. Eya na bato bazwa mbongo, mais TikTok efutaka na 6 pays. E 6 pays wana nyonso to eza na Europe. Na Afrique a TikTok no ebandi ofuta motu te. E bafutamaka lisusu autrement na ndeni. Omoni, ntango osala live, bato bakotindelo bacadeau, bato bakotindelo badiamant, banini oyo okoki oconvertir na suka, oconvertir yango na mbongo, obimisi yango par PayPal nao. Wana tanga mpe nasala yango. E wana sikoyo na Afrique eya disponible. Maintenant sikoyo kosala ndeti bavideo ndeti tobeta air mo, obeti par 1 million de vues. 1 million de vues no wana, so oza na Afrique, ekende oka pamba. Mais so oza na Poto, 1000 vues déjà ezala 0,04 dollar. Donc so oza na Poto déjà na ba 1 million de vues wana, oza na koloba déjà okoza ata déjà na ba 1000 $ et quelque na video moko. Donc voilà, batiktoker ya Poto nde baobénéficie. Biso awa na Kine, na lance message, ou soit na Afrique, ou soit na Congo, soit bato nyonso bayoka langue oyo naoloba, totika kobomana pour rien. Bato boremarquer que passeport rouge ya avant na ya lelo ande mo lisu te, changement ezali. Nafinga lisu te, kofinga mpenza nafinga lisu te. Oke nazwa temps na nga, natie pa caméra boye, telefone, na clashe motu, nasala yango lisu te gratuitement. Moto asali ngelo te, nasala yango te. Ekomeli mpe déjà ozwa bacontrat na TikTok? Oui, déjà nazwa contrat dernièrement ya emploi service, eza agence de voyage. Wesh, baosala bavoyage ya Dubai, kutu baosala mpe bavoyage ya à crédit. Je salue papa Martin, propriétaire ya emploi et service. Wesh, voilà. Donc bacontrat bon, ere osala publicité, nazwa mpe bacontrat basalon L'Oiseau d'Or, que je salue. Je salue madame Christelle, napesi oyo bambote, L'Oiseau d'Or, salon de coiffure mixte. Wesh, voilà, okokutana na bacontrat bongo ebele. Okomi osala, ozwi mpe lar. So mpe nalobi ke non, nakee Dubai, na okende. So nalobi ke non, nasala boye, na osala. Omoni, maintenant siko bato mosusu baya TikTok depuis aya, ekomisa siko aigri tellement que moto akipaki te ane na babonene mpe ebele, mais moto atiaki ka te, moto ayaka te, approchaka te pour ata contrat moko ya mokie azwaka te. Ekomisi esiko aigri, akoma ofingafinga baninga, akoma olobela-lobela baninga mabe, akoma ofinga ya be mpo aluka succès, akoma ofinga passeport rouge mpo aluka succès. Neti bato babinga na finga Maria mpo nayebana. Nga akofinga Maria mpo nayebana te. Preuve en est, oyo compte oyo naa nango, c'est mon deuxième compte. C'est mon deuxième compte e nafinga mutu te, eloko te, mais naza oyo naza e na regrettaka kutu bakofinga mosusu na finga. Wesh, na lance mpe message na bato oyo nafinga bino, oyo ti lelo botikala na pota na motema mpo anga so nalobi. Kozokisa bato. Nayebi mpena na conscient. Mpo nga mo nayebi ke maloba na ngai ezala na bambeli na milangi ya mike mike na batonga na bakombo bagilete. Opesaka bato. Nayebi so. Olanda wa Karine, eh? Opesi motu kombo, etikala ekangami. Etikala ekangami bongo, babengo ti ozokɔta na cercueil, babengo e ya Zizi. Ya Zizi. Aleki azolela pa nsima ya miso. Kombo wana etikali ti jour okufa, baoki okunda na libulu, baolelo na kombo napesa o na apesa ye kombo wana passeport rouge. Passeport rouge yango na succès ezomata kaka ntina liwana. Donc voilà, bato tu oyo nafinga bino gratuitement, oyo ti lelo bala makanda na motema, yaya, botya nse. Batya site, senga pardon. Non. Olobi wana kiyanke, sengaka pardon, loba pardon, bolimbisa ngai. Non, omoni wana sikoyo so nasengi pardon, moko olobaki te passeport rouge asengi pardon. Naosenga motu pardon te, mais naoloba juste kaka ke botya nse, bolongola bakanda bwaka nango na motema. Pourquoi? Parce que lelo nakoma osala mosusu, nakoma obule vi na nga. TikTok aire naosala yango na ebandeli na bando, osala yango teke nayeba teke no TikTok mpo kookanye mbongo na kati ete TikTok mpo kokundana na bato ya bien, ete TikTok okozwa relation bien, bato mosusu bazwi mabala. Nayebaki yango te, mais sikoyo naza naosala makambo na âme conscience. Sikoyo naosala makambo en âme et conscience, nayebi ke te, nakogagner quelque chose, nakogagner boye, nakosala boye. Bawana basala, eza stratégie na bango mpo bagagner mbongo. Maria Tumba oyo asalaka, oh oui, eya stratégie ne mpo agagner mbongo. Christelle Mboto, oh oui, ya Benita, oui, kitoko. Oh, Gédéon, kitoko. Niket Bongo, oh, ateka baproduit na bafese, kitoko, makambo tu omoni. Nayebi ke ya stratégie na bango. Nga mpe nakoma oluka na gagner yanga, naosala yanga na tente ya ovandela komba mutu na mando finga mutu, nalandela vie ya mutu. Tomoni mpe Chimene mingi na mama musique. Réellement, nga natikala oyeba ye te, mais tomoni que akomisa bachallenge nde mambo ya bamusique na ye ezoévolue mpe très bien. Ekende mpe kitoko, makambo tout pion. Production babengi mpe. Chimène Mengi que je salue, napesi yo bambote, c'est ton passeport rouge qui t'aime beaucoup. Je suis avec Beni Lokaso Mbali. Tozwa temps, en tout cas esanga bien so nayambi na plateau oyo. Chimène Mengi, invitation derrière eza oyo. Chimène na eleki. Chimène na Christelle. Christelle Lomboto, invitation yango eleki. Christelle Lomboto déjà stand, terrasse neza déjà opérationnel na Matonge. Ouais, voilà. Chimène Mengi, invitation yango bino mo boyoka. Christelle Lomboto, bino mo boyoka. Donc nga na ya na sola na bino ka na privé pour que makambo tu eza posé penza. Omoni. Voilà. Chimène Mengi osala musique na ye, ndeti nga na minute oyo naosala makambo na nga. Pour te dire que non, bato mosusu balobaka non, TikTok elali basponsor ya rando. Basponsor ya rando, ça veut dire? Basponsor ya rando, bato basoutenaka rando. Non, TikTok elali depuis Christian Lomboto na Mara ya bayokana te, amela ye gaz te, boye boye boye. Donc bato bazalaka na mposa kaka bato baswana pour que TikTok epelaka moto ere nyonso. Oleki, bomoni video ya Christian Lomboto aotomboko, oleki, bomoni Mario, oleki, bomoni ya Benita. Na minute oyo, tout le monde, y compris moi-même, je suis très concentré na mamu na nga, nagagner mbongo na nga, nasala mamu na nga, nakie liboso, nasu na tente ya ofinga, nasu na tente ya oloba makambo ya bato. Voilà, c'est un peu ça. D'accord, alors. Nous avons tellement parlé de makambo ya TikTok, ba conseil, en tout cas tout mélange à nyonso, hein, po makambo ekende bien, papa Daniel Okaso ka ndenge olingaka, yango nde tosala. Et parlons de makambo ya YouTube. Otika biso na YouTube, okoma na TikTok, obwakisa na yo biso makambo. Zaza nabwakisa bino. Makambo ezoyinda kuna na YouTube, oyoka te. Jaja nabwakisa bino ndeti Chimène Mengi, c'est une youtubeuse. Ah, ouais, abanda na ba YouTube. Ouais, c'est une youtubeuse kutu ye dans YouTube kutu par rapport, c'est bon. Eh. Mais mais sikoyo lelo eyebani na mpe TikTok. Ah, na TikTok, voilà, ndeti comme nga mpe sikoyo lelo na TikTok, mais elakisi te ke na longo YouTube, naaka na bino. Nga naaka na bino, zaza natika bino. Bato ebanda osala bato bien, bamona passeport rouge na mwa baanalyse ya moto anga défendre Karine, esala mpe bien. Parlons de Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, la Tu baronne, parles mama na toujours Henrietta Kikuli. De Karine. C'est ça que je disais. Donc lelo oyo nasu na tente ovanda mpenza boye, nalobela motu, mais on a aucun problème. Surtout olobelaka bato wana, bato wana batinda, eza ba influence ya nini? Omoni sikoyo, yango na oloba wana ezalaki avec inconscience. Avec inconscience wana, biso tobandi ba YouTube, toya bana mike. Oluka na succès. Toluka no succès, toluka toyebana, bato batya biso kaka passeport rouge moko azalaka quelque part. Oye odiembeli na nkombo ya Karine. Malgré tout mpe tosala bongo, mais ezali ka pasi. Succès ya YouTube ezali ka pasi. Yango ti lelo bafille mosusu bakomi kose retrouver na baTikTok, bakomi ofinga biso bapasseport rouge mpona oluka succès. Mais abanda YouTube depuis 1930. Moke wa Magali Kongolo. Nayebi te. Omoni, donc succès ya YouTube eza pasi. Succès ya YouTube. Tosala makambo na ignorance. Ndeti nga lelo boye nakoki kovanda te nde tovandi boye, na bando défendre Karine kaka, na bando finga bato mpona Karine, non, sango lisusu te. Ce problème oyeli Karine, ah, yo olingo oloba ya Karine. Tosa analyse. So Karine ana problème ye na Olga Kabelo kuna, ezoyinda mabe. Te, omoni sikoyo na problème Olga batie Kabelo. Mama na bango baminiature kofinga me mama ya Karine Sara Tola kuna tiene abanda kofinga. Omoni sikoyo, bafille wana tout, bango na motu na bango bayebi ke Karine numéro uno na bango. Sans Karine bavivre te. Karine aliesaka bango. Stabilité. Abokolaka bango. Karine mpona kaki poto me na Kine Sara Tola. Mère. Gombe na Gombe. Mère. Eh, par rapport à Gombe par na rapport Gombe. Par rapport ndeti bakombo wana déjà te. E wana te, nga mingi miyelaka Karine. Mambu tout Karine, mambu kitoko par rapport depuis Kine déjà bayebi ke r Karine opela na Kine. A basara na toyebi bango te, toyebi bango, mais bien sûr ata photo ya ndako. Tomona te. Air Karine osala no bisalu awa na Kini. Bango basakana, toyebi bango te, ata masolo toyoka te. Tobanda omona bango ka e fille mo boye akenda mpe Héritier alata bapantalon minene boye na bachaîne awa ekomoli na esara ye omoni. Par rapport à Papi Abedi, napesi ye bambote, mon vieux que je salue. Bakarine Mokonzi, ba bato babouge YouTube, YouTube congolais. So eza YouTube, c'est grâce peut-être en une partie, en une majeure partie grâce à Karine Mokonzi. Omoni, so lelo chroniqueuse akokota ti na parlement, azwi mpe baimage. Lelo chroniqueuse ya YouTube akokota mpe na télé, chroniqueuse ya YouTube azwa mpe valeur. Omoni, ya na bato base sacrifia. Bakarine Mokonzi ana bakangami ba combien de fois? Bakangami ba combien de fois? Ya olobela kutu te. Omoni, neti ba Olga Kabelo baza bagenre na kolobaka bande moko boye na bato moko boye oyo boyaka pembe na bato pour ke bozwa succès. So une fois ke bozwi, ere opesa mokongo komofinga. Mais pourquoi bato à chaque fois so baoya pembeni na motu wana, fo ezalaka babebanaka, babeba? Yo to tu penses que bato nyonso bayaka pembeni noka yo nde moto ozalaka malamu, bango bato wana bazalaka mabe? Non. Et alors, parce que Karine, tomona yango, c'est de trop, motu nyonso azalaka pembeni na Omoni sikoyo, yango na oloba babiso baoyo to bagenre ya bato mwa ndeti bakarine Mokonzi. Mokili elobake no ye abebana nini na bato nyonso ete Karine abebana na bato nyonso, ndeti nde otoki oloba te passeport abebana na bato nyonso ete yo lobi lobi ofinga bato nyonso te. Nakobebana na bato tu te. Nakobebana na bato te e nandimi mpe teke Karine azobaki zengi, alali kaka, alamuki boye na ntongo, abebani na motu. Il doit y avoir une raison. Na mambutu raison ezala na kati wana. Oui, il faut toluka toyeba mingimingi raison nini epousse bango bakóma ntina point oyo bakomi. Raison nini epousse bango basala makambo basali? C'est un peu ça. Ouais, il faut pas kokondana bato na mosika. Ndeti Olga Kabelo, bapesaki ye daa bassin, ye fa sola na bassin. Voilà, merci beaucoup. Eh, voilà. Merci beaucoup. On a parlé de ces sujets, mambo ya TikTok, mambo eleka na TikTok et tout. Mikolo TikTok eza na succès, TikTok yango nde o ba parents pe bazo déplorer un peu sur ba comportement ya bandeko na biso ya TikTok et tout. Nous étions là na moko ya oyo palandama moi trop na TikTok, passeport rouge, ameki koexpliquer biso makambo ndenge elekanaka kuna et tout et tout, et apesi mpe conseil na bana to mpe baadolescent, bandeko na biso, bacamarade oyo baza na bandako oyo balandaka biso, ke makambo nyonso eza makambo ya kolanda te. Eza juste conseil oyo apesi. Et passeport rouge, mpona clôturer kaka na eloko oyo, ntango babengako PD, esalako ndeni? Bon, eza mokili. Ok, personnellement, ngai étant que ndeko na yo, so namoni bongo, ça dérange. Ouais, ça doit déranger. Mais ça revient un peu trop. Pourquoi babengako bongo? Eza te ke non, na la seule personne te. La plupart ya bagarçon bagarçon surtout batambolaka na bana basi. Babengama bongo. C'est pourquoi. Babengama bapédé, babengama mikala. Mais lorsque eloko nga na répondre bato lelo, eza ke nga na TikTok nayaka motakala te, nayaka mpe kosala bafilme porno te. Omoni, bakoki otunanga orientation sexuelle ou soit babenganga nkombo wana jour bamonanga na bandi osala porno na TikTok, soit naye mutakala, nasali video mutakala. Tant que nasala bagenre ya bavideo wana te, bakobenganga nkombo wana te. Soit bakoki obenga na bango, mais bakoki koaffirme te parce que nasala porno na TikTok te, parce que nasala bavideo basex tape na TikTok te. Omoni, donc c'est un peu ça. Bazoba baka bazoba, batika bazoba, bachange te. Voilà, nazangi na maloba oloba. Nous voulons déjà clôturer. Quelques conseils ya mwa maloba mwa ya kitoko okopesa bandeko baolanda biso. Voilà, merci beaucoup à toi, Queen B, Béni Lokaso, pour cette grande opportunité. Merci. Opesi ngai oleka na plateau na ya Congo Esengo officiel plus TV. Télévision. Voilà. Voilà, Congo Esengo officiel plus télévision. J'étais là, je suis Béni Lokaso. Merci beaucoup à toi. Conseil on opesa batu ya suka, genre. Conseil euta pa na nga ou soit bato ya TikTok, bainspiration na nga, disons, voilà. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye, bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Nakoki oloba boye, bino bato oyo boyaka na bavie ya bato mpo tala ye aviva nde nini, azala nde nini, après lobi lobi okende, okomi ofinga, okomi opanza, okomi koétaler vie ya moninga oyo ayambaka yo, pendant ke bato mosusu baboyaka yo. Moninga wana afungoli porte na ye, akotisa yo, alalisa yo na etoko na ye, apesa yo mai na carafe na ye mpo azanga kopo. Bolala na etoko ne mpo azala na mbetu te, bolia biloko na ye ya liyoto mpo azala na mbongo olamba te, mais olia. Mais lelo yo mpo okomi na baninga mosusu, mpo okomi na baninga mosusu oyo baa na balit royal, ba Louis 14, bango nde baa na baverre, baservako mai na verre, okomi otanda basecret ya moninga na mosusu oyo aida o ayamba pendant ke ozalaki elo te. Yaya, luka Nzambe. Merci. Luka Nzambe. Mpe eya na baninga mosusu ayaka pena na feti na yo, baami ennemi. Yo okanisaka eyaka mpo acontribue na esengo no, mais ayaka nde kotala baplace nini oyo osali bafaille, oyo osali baerreur, pour ke lobi lobi amema, akende kotonga yo. Mambu nyonso tu boloba, toyoka esika bokende otonga biso, bayoka na bango, bayebisa mpe biso. Mais sikoyo ere bokenda, bayamba bino lisusu te, parce que babaya bino, bamonake bino nde boya basongisongi, bino nde ka boya na makambo ya bato, bino nde ka bomema makambo ya bato, babanga elobi lobi bomema mpe ya bango. Yango babenda nzoto, babenda mpe ya nzoto makasi. Toaka na benda nzoto na tanka ilo par rapport à Bertivi Amazon. Napesi yo bambote, Bertivi Amazon, madame, napesi yo bambote. Glodi Mutombo, mon ami, je te salue. Donc voilà, merci pour tout ton soutien. Makambo tout nakopesa mabanga. Mabanga, ouais. Voilà, merci beaucoup. Papi Abedi, je te salue, mon boss depuis Stockholm, trois fois champion d'Europe. Ma maman Rita Konde, mondele, fille à neige na nuage, napesi yo bambote. Donc mwasi ya mapata, tout le temps dans les nuages, je te salue. Kondien Konde, mon oncle chéri, napesi yo bambote. Jancy Lumia depuis Lubumbashi, je te salue. Je vois là donc aussi, vous êtes tellement nombreux, bakombo mosusu na obosana. Bakombo mosusu na obosana. Merci Donc, voilà. beaucoup, Baksa DG, le DG Aimé Moulopo. Le DG Aimé Moulopo, napesi yo bambote, le DG de Congo Esengo officiel. Te, yaza Plus DG Congo Télévision. Esengo. Tika olo obebisi masolo te, yo maite ose mabe. DG entreprise na ye, yaza DG entreprise biso, DG na biso, ba DG toza na deux administrateurs. Toza na papa Clovis Fimpa ya mama Doris Fimpa. Toza na papa Clovis et puis na DG Guilain Fimpa. Aza ya na leki. Wana moni bakata kotobeni. Bakata. Ok. Le DG Aimé Moulopwe, le DG de son entreprise. De son entreprise. Napesi ye bambote, donc de la part de Comprends. Queen B, bambote no yango wana, mon DG. Ouais, ok. D'accord, alors merci beaucoup. Vous êtes tellement ebele, Olanda biso. Je dis un grand merci à celui qui est derrière la caméra. Pichou Monsia, Monsia Bapichou, de gros bisous à toi. Et sans oublier à mon boss Guilain Fimpa et à maman, à Clovis Fimpa aussi, notre DG, papa Clovis Fimpa, il y a maman Doris Fimpa. Bambote na bino esika bozwami. Et on se revoit à la prochaine. Je vous aime beaucoup. Nation Maramoto lobi abalezi mutu te, eza ba conseil bapesi. Oyo akozwa ngo, akoyamba ngo, ayambi yo pa koyamba te. Talika bino moko. Je vous aime beaucoup. Abonnez-vous sur Congo Esengo. Bo s'abonner bele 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 botia ba j'aime. Bye. Bye bye. Congo Lisolo.